Yango mwana nzambe na bon moi. Bozo benga ye prophète Ephraim na boite. N'abusez pas na service na sacerdoce. Bo abuser na service divinité. Bo abusez na maramba bon nzambe te oza ko sakala na nzambe. Na toti ka bino mo bon mona même si Dieu était Dieu voulait ou Dieu veut tuer Kofi et Matou Samuel. Ce n'est pas comme ça que ça doit se faire. Moi, na ce qui réellement azali na appel to azali na don moko ya makamba bonzambe. Il faut avanda na makolo ya batu ba kambaye. Na ko pesa bino ba exemple kili kili na Bible e salama batu ba bengama uta bo mwana na bango. Samuel po atele mama na ko servir nzambe. Ala mukanga na tongo ta bani ko affronter ba grand. Bon sakana na milimo ya bino. Oui, moi, et comment la Kishasa a mutalali à la mouki na tongo, a commis prophète, a commis pasteur, il se permet de dire n'importe quoi sur n'importe qui, na ba chaîne, n'enge ya lingeli, ou bien que moi na ou, souki ba le ba poursuivre, ba okangande ba titeur, na ye ba parent, na ye na ba to ba le kisi na TV. Bo fongo la mato ibo yo kamaka mou moi na ou, a zo lo balikolo, ya papa, a zo benga papa, po, ya koko zalata mou, koko ya matou Samuel, koko lolo ya Kofi. Pourquoi? Parce que en le regardant, on se sentir que moi la corose à la. Ce que ça n'est belé, c'est qu'on a 15 ans. Ce que ça est belé, non, on le bat bien. Mais on a 15 ans. Parce que comment un enfant peut se permettre de venir se mettre sur une chaise, commencer à faire le service, on dirait ce qui n'est ni. Et puis service, oh, il y a zui. Et ça, la carte à prophétie, il ne faut pas couper ainsi de suite. Pour la nini. Boyo, quand on a maté, il n'a pas de zozo, on a si ma canda, on a eu. Notre papa, Matou Samuel, le Dieu me montre que. Moi si na yo oyo akufa ki ba tu belle baloba ki ke papa Matou Samuel na mon sine. Mais Dieu m'a montré que papa Matou Samuel oti kalka kana tango moke ba mikolo moke yo pon mo kufa oti kabiso soki okotu belate Matou Samuel azami to mako soki atu belite na tango moke kaka Matou Samuel okota mabela oti kabiso. Matou Samuel a kokota mabela kotika biso soki atu belite devant Matou. Notre papa, s'il vous plaît, soko za na posa mouleli mounayo. Soko za na posa mouleli mounayo. Toubela. Toubela. Soko toubelite ozo tika biso. Soko toubelite. Azo tika biso kana na tango mke o etikali. Matou Samuel azo koufa. Marabasata yaba Jésus. Rabasata yaba. Je vois un homme, samba kombeli waba dekom. Marababa. Le jour m'a écrit des noms à Koménga, papa Kofi, na papa Matou Samuel. C'est la parole de Dieu. La Bible a dit mon toi, Koko Bikisa, mon toté. Mais il est ensemble, mais il est Bikisa. Matou Samuel, le jour Koufa. Zéla, Zéla, Zéla. Gloire à Kissé, s'il te plaît. Il y a un peu d'abord, mon Saka, na mon sala, Nzambe, le quoi, Bouipoani. Ba parents ya mwana oyo baza ba tfo ba poursuivre bango na justice. Ba parents ya mwana oyo po bana ba titeur bango nde mboti na mwana azala ba sentiment mwana azo sala. Yango Matou Samuel ngo po a répondre ka te, yango bo commissaire wese na bino, bo commissaire le quoi oyo ni sa linga meka mwa ba numéro na ye azu ya ramasser bo yo kitana na tota Matou Samuel. Kofi yango master na bino Tony. Mais sincèrement, je suis dépassé. Moi na oyo ko le kanai passage na télévision ko bande bande diti suka na moni pasi na teli lo banzambe te poso ki penza li lo banzambe za kati ya batu eza kati ya muto atako tuli bible ndenge lobi au temps de la fin je déverserai mon esprit sur toute chair vos fils et vos filles prophétiseront ils parleront ainsi de suite ba lobi ndenge bible continue au moni elo ko nzambe za la kana ba signo na ngo pesaka. Moi non, aza nzambe, ako ya n'impose un politesse notoire, aza impoli mal éduqué. Moi na aza impoli à dernier niveau. Parents na ye fo lukisa ye.
nga pena na zoka mama tu Samuel na Kofi Olomide ni baotika mwana a mwana mofu ba ke kangaye ba kangi ba responsable na ye ba to ba yambi ni mission ba ko expliquer biso ni ni ba ko permettre mwana déborder ti na degré ou azo déborder ba pépé na ye azo déborder ba pépé na ye mwana oyo ce qui 12 ans ce qui 13 ans ce qui 15 ans oyo azo déborder et puis atwa ray baba yango parla lang ah seigneur papa sungamboko yo Sungambo kawo Seigneur Jésus batu bakomi na agi mwana na ye bakomi ko utiliser bana na bango pona ko kosaka population liboso to bandako mona ngo bien ba bano ba servant nzambe to mwana na ba Brésil kuna to moni mwana mukia zo tela lilo banzamba zo panza lilo banzambe wana ndeza li modimo nzambe oyo mwana zo panza lilo banzambe zo komomi tuna zo ki azo ki fuiti ya Bible deja na butu na nkolo azi fuiti ya Bible tant bana ko mayango to ezani parce que le Saint Esprit quand il est en nous a fait sa vie esprit impoliteste le Saint Esprit en nous n'a rien à voir nzamba ko longwa nzambe te po matu Samuel na kofi ba kufi non. Et puis il faut bouger Moussa Nzambe te oyebi sanga ite que Matou Samuel na Kofi Olomide mutu bazo empêcher œuvre Nzambe ça la rien. Masumu etondi na mboka oyo mamba ote ezebele. Masumu eza ya makasi ezo salama tongo midi pokwa na bakati ba ndaku na kati ba bisika na bisika nzo se bino soko vai na kishasa oyo. Oyoka solo ali sumu nenge zo tambola na nzelo kokate. Ota légèreté ozala kati ya bibala basi bana mibali jeunesse ozoyo ka mawa. Mwana boye abande escroquerie hein mwana ana marma ya haut niveau mwana waza lokute ya makasi bo bino bino bo mwana ka mutu na msusa lobika ka oh lobina ni boya kokufa peut-être que bango mutu ba kosala effort pour que ba papa batu ba kufa hmm bango de ba kosala effort pour que koko mpepe Kofi a kufa Boti ka kolo na kabilo musu na ba sentiment musu wa bongsa ba assassiner batu bazi mwana moko ya boya mukie ba ye na ye ba ko ebisa biso ke ba ko kufa kala mingi te bino bo monika ba kufi bo kanti za normal or que ezali deja kabal moko esala mai po ma batu ya mo matu sa mwana ngako akomana ne ngopo la bino e amoto za rapata na mo respect ya ba misu zuko nga na ye bi kenaka ti etonga respect za rapola ba ene matu sa mwana c'est pas un ami c'est pas son ami matu sa mwana za camarade a mwana oyo te hein do ye service na ye po na oyo ko ok, Luka Matou Samuel, t'as Luka numéro Matou Samuel tellement qu'asa homme public, ils allent partout. Y a Kofi peu rozoyango, c'est quoi l'outil ango rozoyango. Maintenant, moi appelle sur message, on appelle sur pe numéro. Nga la mona batuba Samuel numéro monte bimi. Tonza ma kuta ni sien a nengi mo opo kuta na mutuana. Yo, yeli on a TV, Matou Samuel le recouf Nzambe ka ne yo ka ne lo bela batu mususu te. Osa sur que Matou Samuel azara entouré de serviteurs de Dieu te. Aza rentouré ba master ba serviteur té yonde nza ma émission ke yaka na TV et puis aussi message ango soit disant en pleine émission entre guillemets petite ka okosa ko mwana mwana ke ne fa na nda ko ke tanga kelasi bazo baby c'est là yo à venir na yo ya na age no luka ba conflit na ba tatami na ba koko na yo bongo pozo luka conflit na bango na bango ka té na bana na bango na bana ya bana na bango po ma tout seulement mwana ne ya liboso ada mwasi mukolo akoko bota mwana o si quand on y a zone ni ma ko soso la papa ya batu bon est-ce que zo c'est la retombée et la tête ndenge ni tant on y a zone loba na mutu ka ko kufa bi que ce qui mutu na kufi réellement na justice faut pas l'andela yo ya ko ki prophétie ngona ki prophète on mo ça la ngona comment ça la ngona lo yenge hein beaucoup ça la ngona n'importe quoi na n'importe comment ba parent ya mwana oba ye ba que mwana oyo ce qui ni kambe comme li Kofi Olomide to Matou Samuel, moi na ofa repesa ba preuve, ya tango nzamba yebisaki. Wana olobolo banan na sentiment olobela molimo. Pourtant ma remémo na justice opesa ba preuve, molimo ezate. Pour excusez, oyebisa ba tuter to kanga misu to zo bonde la, ponga ina nina kitasusu molimo ayo oyebisa bino. Basuki ba biloro boke vraiment non ce pays ça va pas. Vraiment ce pays ça va pas. Il faut pas ça l'effort, il y a ko réguler un peu. Il y a repère sa ordre na makamba ki prophète na ki pasteur na ki serviteur de Dieu parce qu'on en a marre et comme n'importe quoi. Moi je suis chrétienne mais ça ce n'est pas de Dieu ça. Dieu ne peut pas faire des histoires comme ça. Nzamba a dépourvu de sagesse. Bible écoute le biso zangi sagesse proverbe. Demande à Dieu. Allez-y demander la sagesse à Dieu. Ce qui bozangi sagesse si vous êtes dépourvu de sagesse. Boke ne kosenga Nzambe a pesa bino sagesse.
Quand on appelle ça la sagesse, nous n'avons jamais à reconnaître que tout le monde a une sagesse. Même hier, sur le temps, on a une coca qui était. Alors, on se permet de faire ça à la maman. Alors, on a une parabole. Si on a une coca qui est. Si on a une coca qui est, on a une coca qui est. Si on a une coca qui est, on a une coca qui est. Si on a une coca qui est, on a une coca qui est. Si on a une coca qui est, on a une sagesse. C'est ça. Oh, mon peuple périt par manque de connaissances. Il y a seulement un talib pasteur trop, et puis ma pasteur ba manque yo, talib ont tellement trop que, et là, ti esprit, ba yingo ben dio bim. Ephraim, moi na keba. Keba na makambozo kota. Oko regrette. Mikolo koutou ba bande avant yo, ba koka angote. Oh, mikolo ba bande avant yo, ba osa ba sentiment makambozo sala. Si tu manques la sagesse, demande à Dieu. Nazo senga la ba encadrer ya moi na oyo. Sera dans l'église d'attache, n'a pas dans l'église naïe. Sera dans l'église d'attache, bancadre n'est pas faillir. Bancadre n'est pas ça, tu vas pas faire ça, on a ça, tu vas filmer, on a tant à mon bout, tu vas bien. Les lofs vont me rebêter à peine, tu vas filmer, tu vas te télémier, tu vas dire le bacara pasteur, bokangi, botien, n'a pas bêté et filmer. Parce que ça prouve noir sur blanc que le coûté dans la maramba au loba. Ça prouve noir sur blanc que l'aligne va tchaye ka, baye, baye. Pour battre ma cabela rabinoé. Pour y en même te coma. Ako lega na TV po ebike batu wakotine la eba mbongo. To mwona yango. To fana na bakuwa mtusu boye. To zomona mtu. Azo ya. Azo prepare makamuni ya koloba na TV. Po e touche batu. Azo ba pesa eba mbongo. Babiso ne soto ninyo to sala bako po enton to sala yango. Comme servante de Dieu. O prophétesse. O baniko beta mwa manki onana yo. O beti mwa nini. Po na yebi nenye fonctionnera na internet. Situ maka babo nzambe batu wazo kosa batu. Tango midi poko. Et puis ce qui m'étonne c'est que y a toujours des naïfs qui sont là pour croire à certaines choses. Avant ça, la likamuna mutu, faut ça me la. Même quand une personne commence à ouvrir sa bouche pour parler devant toi, nengo zo zape na TV na yo, zwa tango ya rosambe la. Oye bisa nzambe nzambe, moli mo oye man kionena na kati na yo wana, e domine nga ite, po ba te bele ba domine bongo. Ba te bele ba domine, mo akomi mouton mouton ko landara batu mouton mouton. O zwape ba mbongo, komi ko kaba ko tindo, zo komprenne na tende ni zama, or ke sa esprit oyo, à l'attaque qui a été normal banganga bazu ba pesi ba pesi le lait mon pété ba pesi so ba kisini tant azo loba azo dominer certaines personnes trop semble la nzamba tele misa moli mona ngui été paté paté libosa ba mankioniste été paté paté libosa ba faux prophète même bible bien examiner là cette prophétie là faut l'examiner tant examiner prophétie au monique ezalis ya solo gloire à Dieu. Parce que l'esprit de Dieu, autant l'esprit de Dieu parle dans ce prophète, autant l'esprit de Dieu est capable de parler à toute autre personne qui sert à Dieu dans une ya solo. Faut pas seulement obéir dans ma prophète ou qui que ce soit. Et ça te prend temps à révéler que le komoro mukolo moko au komi ba moro prophète. Non, tout le monde n'est pas appelé prophète pour moi que le komoko. Et le ko est choqué ngai na degré que na mituni. C'est pitoyable. Nazo ya bisa bino kena kishose koma ndenge nini. Pia kele kina kati andaku. Tomoni mwa nabiso mwa nana mwa kuraji mwa mingi. Tobani ko landise makambo anzambe. Petit folo barabo. Fosa la boye. Surtout na kishasa batuba. Ebele ba ye barateke. Bana ebele ba ala bango apelete. Bana ebele ba zaba imitateur. Bana ba landaka. Mwa na mwketa nga zo kola. Ome makaye mingi nene eglise. Ako bandako landa nenge pasteur alobaka, ako manaba tic naba tendance. Parce que na misu na ye, aux yeux de sa famille, aux yeux de tous ceux qui le suivent, bato bazali, moutou azali exemple, eza pasteur na bango. Moutou azali exemple, eza papa mokambi na ye. Moutou azali exemple, ezali profeta. Ozo mona, po ba maman moussousou baza capable, bako ma capable ya ke, azo manke mobali na ye, azo finga ya, yo lobani n'importe quoi, mais église nde, eloko a oto sakolika. Or que c'est bizarre. Ce que vous faites là n'est pas normal. Il y a eu que la prophète. Donc prophète sera hier, sera le 8 makamba. Prophète on va comme kili kili awa. Nazo bi sabino moyen que tu royer ba kotanga za la susuté. Ba prophète va comme kili kili. Notre papa. Kili kili ya kili kili. Samuel. Le bon alisu mwana ngone nga oloba. Dino mo boyo ka. Mama si na yo. Oyo akufa ki. Ba tu belle ba loba ki ke. Papa m'a tout ça, moi, là, mon frère. Mais Dieu m'a montré que papa m'a tout ça, moi, au tical kakana tango moke. Dans mon colo moke, yo pon mon ouf à au tical bisho. Souki au koto belate. Matou Chanel, Azam, tout ma consoque à tout belité. Nata, on te kaka. Matou Samuel, on compte à ma belle au tical bisho.
Matou Samuel a coupé ma belle à côté comme ça. Sauter à tout belité devant Matou. Notre papa, s'il vous plaît, ce que vous avez apporté à mon lit, mon aïe. Ce que vous avez apporté à mon lit, mon aïe. Tout belle. Tout belle. Ce que tout belle, tout belle, tout belle. Ce que tout belle, tout belle. Ce que tout belle, tout belle. Matou Samuel a coupé. Ah, Yesu, Yesu, sala uzunga, mabe komi makasi. Seigneur, kombo na ezo kisa masoni, nzambe to salani. Donc, mwano aola kisa matu Samuel Moustapi. Quel orgueil prophétique! Quel orgueil prophétique! Matu Samuel, tata ya matu Samuel, lolengi wana zali wana. Moli mwana nzambe tambo na orgueil, te osate de l'orgueil. Moli mwanza mbetambo la raboete. Mwana moli mwanza mbetambo la raboete. Ifraim, ketanga. Kene tanga, kene kwa prendre mwanza mbetambo la raboete. Ata Samuel, tango mamane asaki prière ana, azo lela ke mwana ona robota na ropesa ena makolo nzambe. Atika ena kati ya etonga. Na kati ya etonga, leza pona ba formeye. Mutako ko bimaka ka pasteur ka lamu ki na tongo te po lota ki ndoto moko bozo mi balé mwana oyo ba tangise lilo banzambe kote ni Bible ya kote ya biso ko yebango wapi akosuka kana prophétie esili me ko bongo lisa batu motema po a convaincre ana ngote il faut sko ya na ba prophétie ya bo po kongola linga ko consommer prophétie okomona mutazo tambola etonga na etonga longo ake ikuna ke kuna na ke ko consulter nini mama sambela nzamba ko pesa yo ke consulter nini papa. Bonde la nzamba kapable kosali la yo. Eza mawa. Mawa makasi na yuki mawa na pasi. Ya eglise mwana wazali kwa appartenir. Ya ba parent na yeo bazo permetre ya sala makambwa boye. Po na mbonga batapoto. O eza po na koluluka batapoto ba tire attention ba kabela. Bino otoni. Koma on peut être impoli a ce point? Koma mutako zana impoli. O ebi na bamboka mseza kiso yi mwana zama kamba boye. Bakala baka na oba lobake. Bano ba bakala baka na baka na baka ndoki bangoye. C'est pas normal. Ce n'est vraiment pas normal. C'est irrespectueux d'abord. De un. De deux. De à devant la loi. Mwana wa koko kangama devant la loi. Ce qui li kambwe kome li bato ya cité. De trois. Ndengeli ni mwana koko zala soi disant entre guillemets na emoli mwe prophétique. Vous lui laissez comme ça pavaner comme ça sur les réseaux sociaux. Sora na emoli mwe prophétique. N'église na ebate ya ena na consulte rabatou n'église na e apè sa rabat prophétie ya koula n'église. Ya zana droit ya rolle kana médiateur a fala na kiti a manke ba pepe na e respect. A manke ba ngon respect ti na point oyo. Etonga na baron kombo na ngon nini, etongo mwana wazala. Po lelo na kishasa, na ebi sibino tout à l'heure, ba na bakoma, kosa la bakoma, ba service ya bambongo po na ba parent na bango. Bozi mwana, bo baniko la kise makambo, bo mime mingi bingi na eglise, nenge ba la bazaka ba imitateur, abaniko lo bango na ndako, ta wamende lo bango na ndako, bino bolubike mwana na moli mwanzambi. Nana ebi soka na moli mwanzambi. Bana ba imitera makambo ba mona ka mingi mingi makambo ba esala makambo mingi mingi na entourage na bango mwana chinois akoya ko sale la ba montre na banini o po ya mwana ndemu tezaka na quotidien na ye bana na biso quotidien na bango zalaka il faut que na mingi mingi église milimu mabelo ngwaka et ainsi de suite akobana ko imiter ba pasteur en dehors de ça zalaka na jouer te et le bino mo mutu moza manque de jouer mwana ana problème ba jouer faut pas pesa ye na age ne faut pas tika ye ata akola normalement bazo yiba ye bo mwana. Bazo salise makambu po bako tsambo ngome ba parents bazo comprendre ba tika bazo semer loko moko un grand escroc azo se former po lobe ayo bébé ça ayo détruire ba milimo ya batu faible oyo bazalaka o ba betie mo ntondo moko bo sali neti eke a peu près ngé moko na vie na ye et puis ami kadi ami tiki. Moi j'ai travaillé avec plusieurs pasteurs. Il y a c'est vrai qu'il y a vrai bazar. Il y a maman kioniste pena bazali au sur vendre tali yo moko lobia mambo za la rendez-vous. Et goya au commission incrédible. Moi na o mambo ça les a normalité. Na zo lo ba directement na ba parents na ye na ba responsable ya so les a église o azo appartenir. C'est irrespectueux et irresponsable que église moko ya Congo e bomba ra mwana oyo. Ba parents na ye ba kenerané chaque temps pontia ya place ayo tourner mission. Aye na ba parents, aye na ba n'a pas responsable. Aïe, yé mon côté. Pourquoi yé bi même pas de là?
Ba parents wana na ba responsable, wana ba ye ba re ba ozo problème. Les autres ceux qui m'ont comme ils ont imité ba pasteur, comme ils ont dit rebecha. Yango parla langue, mino bo saka na Saint-Esprit hein. Bo saka na pena Saint-Esprit. Bozo so pena nzambe bo komisé le quoi a li pana kuanga na bino. Mwana. To yebi que le lona qui c'est comment prophétie authentique et comment moi problème. Boyebi que Matou Samuel makamo mwana azo loba. Eza makamo loba mi loba mi na ba réseaux sociaux tout ce temps ici sur Matou Samuel pour akufeli basi mibale. Mo ki leza ndenge. Natala ka histoire ya Naomi na Bible. Oyo atikala ikaka na belle fille nae. Pour que bala Boaz. Soki lelo za laka na Congo. Po ya kufeli lo kwa Matou Samuel était hein. Soki lelo Naomi Azala qui na Congo. Na et comment est-ce qu'il rut? Ce qui Naomi Azala qui na Congo na belle sœur na Yewana. O akanga makie o na mawa. Akanga mi maman na bin ndenge nga na lingi mobali na nga mingi mwana wa kufinga na zana yo. Toko kende na ona na suna. Est-ce que na age wana ko bota su mwana na pesa yo ko mobali akozala te kende habite maman na kozala nayo. Est-ce que batu ya bongo ba kozala lisusu? Mwana oyo Ephraim attend à partir à Bible onate que mutu musu a subir wa malheur musu su sore zaki Job na tangwa lelo matu Samuel a subir en ngote hein po makamba comme la Job moi si bana banani biloko ne se kufi na mukolo moko sore zalaka Ephraim mais la a bleke la Job nzamba lobe ko kufa kala mingi te vous montez comme ça comme vous respirez via la bise ne se cause a ningi mokote. Na yebite suki matu Samuel asala ma benini, je ne sais pas. Tout ce que je sais c'est que makambeko comme la mutu nyoso. Et mutu na mutu ana ba dimension ba combat na ba problème na ye. Mutu musu sa kokoza na kota la ba problème musu na vibe lobi pena ke opena nchor. Yango mona mutu musu sa ke ikolo ba binzambe ma benga mna sala ka to ba koko na ngamba sala. Lelo to gloire à Jésus parce que Jésus-Christ a donné son sang à la croix pour nous, il a versé son sang. Balobi balzo baleki réserve bangonde ba royoka ngai akati alliance za laki bikeke na bikeke binu mbofuta masumu ya ba parents ya ba koko na binu tangu Yesu aye la voile s'est déchirée to koti na lier stressa ya plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Mwana makambo zo loba za makambo yelo ba makana ngoka na mikolonio sur internet sur matu sa moli asike zate. Ngai na lingaki pa ya nzambe soki nzambe azo pesa ya solo message ya solo pa ya mutu. A pesa ka element moko to mi balé authentique soki bo yoki yango ezo te isabino ya solo ke oyo uti pa nzambe. Element authentique oyo zui na part de Dieu zanini. Po o lobby e lo ba makada na internet ke matu samana mutali ya mwa si ne basi na ye hein. Po yango ndezo zela tubela. Mususu ya sikezate yango ndezo zela matu samana ezo tinda ya ke tubela. A ro tubela te po yo lobby. Ako tube la tepo yo lobi. Ako tube la soki pena nzambe ya solo. Asifani na motema ya Matou Samuel. Eke reel. Mama kamo ba kuzakaye za la rabongo. Nde pati Matou Samuel ako tube la. Ta ngonga nzambe ko beta na motema na ye. Kande mwa ye makati. Ta ngonga nzambe beti kati nanga. Na moni basali na nzambe. Babi meli nga yi 300. Bate inga na nimela Yesu Mesia. Ya zalinde la. Solo pebo mo tala papa na composa ba nzembo na mboka o bo manke respect bon batu ba bon wana na ba nzembo na ye donc tant on nganda be ko beta ndako a ko changer ce qui a changé te moi je ne peux pas accuser Matou Samuel pour ngate eza Ephraim te mutaza na appareil de mesure ya chrétienté ya vie ya Matou Samuel to ya vie ya ba chrétien mutus pourtant ya zo lo ba keza Matou Samuel fois que ko tubela o ye fois tubela makambo zo sala. Il y a organisation na ba honta basala ngona ndako po ya kolobana na TV na yebininga tambola makambo ti ba parents bazo vandisa yo ba nani na bino ba responsable ba vandisio ba yebisio makambo po ya kolobana na TV retoube la ngo mukoloni Matou Samuel bo mone ya bosi sa loposo a garder na silence mukolomo nzamba justifier ba ko justifier kae ce qui pena za ya nzamba nzamba ko justifier peu importe qui peut se faire biso to na ba erreur to na ba faiblesse to na ba nini. Papa wana ba deningo de ba Matou Samuel sala ba plus de 40 ans na masala nzambe botira ba facture hein bazana ba faiblesse to yebi yango mutu nyoso ya mokila na faiblesse même David oboyoka ka David ni le roi David azana ba faiblesse na ya somo
Mais il était l'homme selon le cœur de Dieu. Il servait Dieu. Ce roi n'a tant ou à l'élo, mais les frères, il m'aura bimé et qu'on manquait de respect. David! Yo, si moi, si a iri, au coup, falobi, yonani! Yonani, on peut ne retenir là-bas tout le temps, on a baron, y'a au coup, à moi, bah, responsable, on a eu le bébé, la moi, mon qui est minimum, on comprend, ma m'a eu le bézate. Hein? Bah, papa, bah, y'a pas, bah, yonde pole nanga, oyona tchela kamotema, yonde mwinda nanga, nzela oyona bilaka, na kokende li susu wapie, yonde maloba ya bomoy, eta moli nanga ena tsele moyoyo, boko mpwa nga nana kobela, mungongo, eza amina yonkolo, yonde pole, Matou Samola Zé Banzebo. Yahweh, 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 yo. Na yembeli yo, na kumisi yo, na yembeli yo, nzambe. Na kumisi yo, na yembeli yo, yo nekosi na yuda, libanga na talo, ekimelo na nganzambe. Na yembeli yo, Yahweh, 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 yo. Na yembeli yo, na kumisi yo nzambe, na yembeli yo, na kumisi yo, na yembeli yo, yo nekosi na yuda, nibanga na talo, ekimelo na nga nzambe, na yembeli yo, yawe yo pesanga ingolu na teya liloba na yo, kanti na lo yembo, papa, mwana bota makite, Yawe yo pesanga ingolu na teya liloba na yo, kati na lo yembo, papa, Tale langa ilokolo polo na silas, na minyololo na boloko nzambe, papa, Toka li sakata. Tale langa ilokolo Daniele, na libulu ya bankosi, papa, Salala yo yawe, salala yo yawe, salala yo yawe, salala yo yawe, salala yo yawe. Obongwanite, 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 obongwanite yawe, yobongwanite, yobongwanite, yobongwanite. Mungu na ngeza nubiente. Nana grippe. Salana yo yawe. Nako yako yemba. Mwana keba. Na kebi si yo prophète Ephraim. Bo tira. Na ebike na mboko respect za la rasute na bapuwe nyoso. Tina musala nzambe koko mwana impolite sa boyote. Tina musala nzambe koko mwana e revolte nga makasi lelo. Tina musala nzambe koko mwana impolite sa degre ote. Matou sa mwana n'est pas ton ami. Moi, na matou samala za camarade na otetango ba servir nzambe tamba ke yembe la nzambe malgré ba défaut na bango lokola ngape na défaut na lingite mutu musu za la parfait ngalena za na ba défaut ngalena ba défaut matou samala za na ba défaut biso za ba défaut alors respecte le respect dans musala nzambe za na ordre makasi balobi musala nyoso la nzambe ke okuti désordre dans kati nzambe na katite nzambe ate ça c'est du désordre Dieu n'est pas dans ça Dieu n'est pas dans nzambe ta ya ndambu na makambo azate. En regardant rien que ce garçon, on se comprend que marma ils ont se formé l'obéa ko boma mini mo ya batou et ko tali fait lo. Moi na keba na matou Samuel. Keba ta na Kofi wana. Nga na yebi makamba Kofi penza te. Mais keba ta na Kofi wana. Tu peux pas venir blaguer avec la vie de gens, de ces vieux personnes comme ça là, de vieilles personnes comme ça là, pour na yo soi-disant aussi appel ya ki prophétie. Ça se gère pas comme ça. Et ça, Mara Wapi, dans mon kilini, prophétie à Boé Salama, car à la Congo. Donc, n'est-ce pas politesse, c'est quoi, dans ma domaine, n'y a pas de politique, impolitesse, c'est pas de comment on a fingana, qu'on l'a n'importe quoi. N'est-ce pas, moi, et tu sais, moi, on tient moi, on a fingama, tout ça, moi, en regardant, n'est-ce pas, pointer ma boque, tu sais, qu'à finga, Tu es digne, tu es digne, oh, tu es digne. Oh, tu es digne. L'adoré disent que tu es digne. Les cieux disent que tu es digne. Oh, tu es digne. Oh, tu es digne. T'as la que
mokilie. Yone nzambe yo botama lolenga moto. Yone nzambe yo botama mwana Maria. Ozongi sanga na bazani ya baba. Nengana na talo. Yesu Masia. Mwana na pate. Eh, mwana. Nazongi lo susu na kalasu ya matu samwe. Quand mon esprit est abattu au-dedans de moi, toi tu connais mon sentier sur la route où je dois marcher. Ils m'ont tendu un piège. Alléluia. Mwana, mwana, bakambina o bazongi son anzela. Bati kayo se formé na makambo nzambe avant yako manke boye. Keba mwana. Keba makasi. Nazala ngai pire bantu sa mwana te na mwana na ngai ye. Oui. Nakati ya musala na biso na invite ku tuye plusieurs fois yate. Na invite plusieurs fois bantu sa mwana yate. Mais, à chaque fois que ba accusation ko ye la kaye, na vanda kana yo kake loko mwana kati na ngai pisa ngai te. Te. Na bo ya kondimango. Ngai siko nazala abongo. Ate tuluku ya batu ba telemi balobi ke aza mabe ya bomi ya sadi boye. Oui, Yesu be basala kaye bongo. Et ça n'a pas tant moussé qu'on traversé, ma camoussé qu'on traversé, ça l'ikara, au salé li, au ébisoui, au salé la randzambe, au zui tangu penza ya au salé la randzambe, au nio koli satan, au nio koli satan, au repé sa faiblesse, mon amitié, ce que fongo li porte. N'a pas tenu sur ma non, dimelo, bon, dimelo, dis, souté, pon, samba, dingalim, soit seigneur, kaka. Ben, erreur, écoute, dans ma vie, à ma tout, Samuel, yé, mon koning avant d'arana, ti, doa, yéba, qu'on comprendre, que yéba, n'a rien à qui place, boui, yéba, mais, n'a ma rambo à qui, si, je sais pas. Je sais pas, je n'ai jamais été convaincu. Même na makamba boma basinai, nazalana nous convaincu. Te wana c'est mon avis. C'est mon avis personnel et je continuerai à prier jusqu'à ce que nzamba la kisanga ma mususu. Nga na sambe la période moko boye, mosali nzambe moko munene nakufaka na mboka oyo. Ba 2013, 2012, 2013, non, 2013, 14 ou 15. Entre 2013, 14, 15, ba serviteur de Dieu moba ba landana ka bakufaka. J'étais en train de pleurer na yoki passe na leli. Na tamuki na 3 heures ba heure nanga ya pray na bandi ko bonde na ndeu sa seigneur pourquoi seigneur pourquoi nous voulons te servir nous voulons aller là-bas nga pela nanga la ko ma pasteur prophétesse na c'est man ki onate ya solo penana mo kabi mo tema na bon monde na bi seigneur je veux te servir ponani ba serviteur no bazo kufa ponani no tika kaka ba oya ya malamu ba kende na lela Dieu m'a montré de choses pendant la nuit na lala na butu na solo ta noto ba wala ki sanga serviteur onga na banai ko lela makasi. Oh, nga na mona ki na misu na biso kazaki, saint, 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 3 fois saint. Na mona ye, aza, likolo na ye nyonso. Aza, normal. Katikati a partir ya basen ti na se, ya ro pola. Oh, na baluki na zo tuna, oh, ndimini aza ro pasko batu ba tondi e bele, bazo linga, bazo lela ye. Na kwa mongo bo na moni loko la jugement. Bazo fongola nini kote ngo ba juger molili place ba tie po ba bimisa avant ba bimisa po ba ko tsambisa kote ba cheke kuna molili ya molili eloko e mwana tenga oh, na zo benge na kombo na bise oh, serviteur de Dieu ningo ke fa na molili boya ka kote bise zo ba tete ole la toza awa toza awa ayebisi ngai boy le serviteur là na sa loto na ngai wana donc j'ai tellement prié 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 tina lali na katia ya kolela na ngai wana likola mbeto na lala ya kufuka ma boy ba 4 heures. Il a 4h23. Tant on a soutouki. Na moni. Serviteur, on a zoe bisanga, bisanga, maman Mireille. Bongi sa moli. Moko de tamboli na on a mokili. L'enfer existe. Dieu existe. Bongi sa yango. Na yebi. Komata. Et tambola rabatu na moutou. Na sa libéreur est belé. Mais j'implore la grâce de Dieu. Je continue à implorer la grâce de Dieu. Ti na ba dernière minute nanga, yango zo mona nga na za boye mobimba koto ya kopola parce que awa na se awa na sale la ki nzoto. Na yeso na sutu ka 4h23 na oko ka te mai ya mi non di maté na biété. Yété. Na bengi pasteur nanga na bandi ko yebi se pasteur regarde. Ayebi singa bi je sais pas quoi te dire. Tout ne peut pas s'expliquer, mais continue à prier. Na comprendre qu'on a grâce à Nzambe. Ma kamba pa frère Matou Samuel, na luka frère Matou Samuel tangu matanga ya mwasi ne leka. J'avais des messages pour frère Matou Samuel. Et zala ki ya ke repentance, te ke a se repentir te.
ngai tant on a sambela nzamba pesa nga message moko ya frère Matou Samuel ezalaka ya web sa frère Matou Samuel akanga mana nzambe sou makasi akanga mana nzambe parce que humiliation kozala makasi na kati ya humiliation akanga mana nzambe boye ba ke akobimisaka album moko et ko sala somo na camp adverse boye bayango bo profiter te bo luka bo nga bo linga bo bo mamutu na sima ya manga obi peuple congolais na yebi sa rabino chaque jour bo sa na discernement makasi ba ko sa charner likolo ya mutu ti mutu akufi apprendre sima beaucoup mo comprendre leo na tala rande ba to ba kumi sa mari misam mari misam quand mari misam était vivante ba prophétie ka bo ndé ba ndé le candidate na nyanga humilier mari misam mutu na tv. Tout le monde venait, ça est l'anzamba ya solo, ou ça est l'anzamba l'okuta, ou ça est l'anzamba jibé, naba wera, ça est l'anzamba société ça. Mes relations avec personnel n'anzamba n'am taïba ki yamou, tout est. N'anzamba limbisa, alimbisa moi noyo, alimbisa naba to bazana sima na ye, alimbisa bato ba nkadra ka ye, alimbisa ba parent na ye, alimbisa ba ngope na makasi. La colère s'interne. La colère s'est montée dans mon cœur. Même si le message était vrai, tu es mal barré, mal parti. Moi, je dis que je suis mal parti. Je suis mal parti. Frère Matou Samuel, papa Matou Samuel, abon baba serviteur nyonso de Dieu, o ba Bernard bo mwana na biso kino lelo biso to interpréter ba ndimo na mwana kati ya église, ba sujet ya bénédiction ya batebele ba bongolisa batu ya ninge na ninge motema o mwana na salata 1,1 centième na ngote mazo se permettre na kati ya musala nzamo yo ko manquer mukolo ba biso kata mukolo akoyi zana réserve. C'est la Bible qui le dit. La Bible ne lève pas les impolis. La Bible ne lève pas les impolis. Dans le royaume de Dieu, il n'y a pas du désordre. Notre Dieu, c'est un Dieu d'ordre. Il y a ordre. Il n'y a rien de Dieu dans tout ce que tu fais, Ephraim. Surtout, il y a des ordres. Peu importe, ma belle, ma tout Samuel. Au royaume, il s'agit que yo. Oza bola mou ming kole kamatou se mwen to ba parent na yo, ba ma baza parfait, famille noza parfaite, ba responsable na église baza parfait, matou se mwen nde, il faut yako tout bela, yo nde faut tout bela mwana. Tout bela pon zambe tanga roba ndero frappe yo, ou yako risko kik sa 25 ante. Ou yako risko yo nde koufa, li wo zo mwen la batou, lem se za ya yo. Mwen zo mwen nango biente, parce que Dieu parle na manière ebele. Et tu prends tes doigts, tu pointes à tout bela, yo pe tout bela. Bato ba otinda yo ba tout bela pena yo long. Je le dirai, je le continuerai à le dire tout le jour. Na kati ya service a Nzambe ba sakana na ba enete. Ene na nga koza na erreur, na koza ka ndenge zo respecter parents, na zo respecter ba yana, ndenge mo faut respecter pe bongo autant, zo respecter ene na kati ya musala oyo koti lelo lobi lobia. Soki bato bazo encadrer ba la kisa onzela wana te seke boza ya kokufa na yo na ba encadrer na yo. Il faut ba la kisa onzela. Nazo lo bango na répéter. Ata Samuel avana ki na makola ba serviteur de Dieu ya soki Zakari po ba la kisa onzela. Ti age na ye kokwa kinde ba tchaki ya kene kote ya liloba. Oza Yesu te mwana. Soki nta bazale o grâce moko o monaki mutu moko bo elika moko esalamaki jusque là to luka ba révélation sur notre vrai pays to monate. To luka ba révélation sur dépendant de ce côté perversion et côté n'importe quoi binobana malambo mosala naba jeune tout mon athée donc on a Dieu a encore mieux à dire dans ce pays que de dire des histoires comme ça que tu viens de dire devant tout le monde en public oh un pointé par papa Mikolo bon misapi sans respect namba limbisa nzambe penali ya kolobeze belé mais na suki nanu apona lelo namba limbiso makasi. Nzamba mona ki manki ona na bozo sala wana force bozo ke ne rozula ngo api na pouvoir po le ko pointa ka bato me yebaka ke so ko ti justice o roza maninga oloba papa na ona mama na ba ko ma oloba wa mwana muki po justice so ki e muto na ji ba video na yo ake ko funda yo o ko regrette ba te ya rabino yango ba la ke rabino pe justice ninge ni etambola ka ya kaisala na kaisala